Mingi kati ya bango, ezalise bayebanda kuna bango, eziki samakite alobi, gouverneur Molandi Etuka ya Nord ya Kivu, commissaire divisionnaire Ekuka Lipopo. Et pour ce faire, nous avons disponibilisé. Yango totia kimituka tuku misatu na misato. Bitane kozala koma biloko ya bafondi. Misusu ya koba mema. Soki bolandaki mbela ya biso, lelope na mikolo mizali kuya, tolingila kinanu kozwa baye bandaku na bango ezikisa makite na potopoto ya volcan. Basusu baye ezikisa maki bakozela mikano ya mbula matin. On va attendre le plan de contingence de l'état. Mikolo mizali kuya, mituko yango miko salami bembo obisika misusu wapiba fandi bakimaki. Utaingumba Beni, Erika Smwisi pour la VOA Afrique.